lelo tozo banana 9 à 14 yaya zotanga na kombo na Yesu mwana ya Sara pe koseka ye tango Sara amoni boye alobi na Abraham bengana muumbu oyo na mwana na ye pamba te mwana ya muumbu oyo akoki kozwa bomengo na yo te esika moko na mwana na ngai likambo yango eyokisi Abraham mawa mingi po Ismael pe azalaki mwana na ye kasi Nzambe alobi na Abraham koyoka mawa te mpo na mwana yango pe mpo na mwasi na yo ya muumbu sala likambo Sara alobi na yo pamba te Isaac moto akobotela yo libota monene ndenge nalakaki nakopesa pe bana mingi epai ya mwana ya mwasi na yo ya muumbu bakokoma ekolo monene pamba te ye pe azali mwana na yo na tongo Abraham alamuki apesi Agar bilei na eloku ya mai atie ye mwana na mokongo bongo abengani ye Agar alongwe pe akei kuwayawaya na kati ya esobe ya Beersheba. Amen. Amen. Mettez la main au bataille, ma Amen. Mettez la colonne ma beaucoup ma casse. Mais moi na oya bilaka. Oyo Nzambe a prometaka Sarah na Abraham. Tu expliquais que malgré Sarah kolaki, Abraham kolaki, mais Nzambe a pensé qu'il va toujours les femmes lui a prometaki. Alléluia. Amen. Dike to lobaye que biso pe ndenge tozabo ata tokomi bange tokomi kolo ke bilaka nyonso Nzambe azo promettre biso toyeba ke tokozwa ngolo ba amen bilaka ona eza lipamboli oyo ekokokisama na kati na biso nyonso alléluia amen yango mona na kati ya Sara malika akoli bilaka ekokisami Abraham malika akoli bilaka ekokisami donc Nzambe akokisi maloba na ye donc na kati na biso bien aimé Nzambe akokokisa maloba na ye betela koloma boko biso bien aimé bilaka ya Nzambe kokokisama alléluia amen Nzambe tanga prometaki Sarah ebaki teke na kozwa ngo parfois lobi ayebeke putain Nzambe promettre ngambulo na kozwa tanga promettre Abraham baba se ba kembulo to kozwa 2 ans to kozwa 4 ans to kozwa 10 ans to kozwa mais ebendana ki mulai alléluia et soit ki bambula ebele po Nzambe pata la kondima na bango alléluia ata la pe misala na bango envers ye effectivement kondima ya Abraham ezalaki makasi misala pe Abraham liboso Nzambe ezalaki makasi alléluia amen bazalaki toujours fidèle liboso na Nzambe malgré ata Sarah salembaki mais à cause ya foi ya mobali à cause alliance Nzambe asalaki na Abraham parce que Nzambe asalaki alliance na Sarah te na Abraham alléluia à cause ya alliance wana Nzambe limonisa makili alléluia amen alliance alléluia amen ndio moni Nzambe akokisilaka na kati ya Sarah na Abraham mais ata avant Sarah bota Abraham déjà botaka mwana moko Ismaël alléluia amen abota Isaac abotaki déjà Ismaël alléluia amen alléluia amen abotaki déjà Ismaël bien aimé na moumbu moko ya Égyptien asombaka Agar soit qui est na nzela donc asomba ekutu te Pharaon tapesaki alléluia Pharaon apesa ya Agar parce que ayebisaka Pharaon kabite oyo azande konanga amen Sarah azande konanga le temps à comprendre mon côté Égypte à comprendre qu'azande konanga été alléluia tant Nzambe azot lobela ye donc etana bien aimé entre parenthèses bazwa kaka Agar basaeli soit apesi biloko ebele na bozwi wana tokolobela ngo kususu alléluia alléluia amen malgré abotaki mwana na Agar mais mwana oyo abotaki na Agar azalaki mwana bilaka Nzambe alobaki te moto obota bana 7 mais azaka na moko azaka bilaka mwana moka bilaka na bele mais soka bimi na kati ya lignée na yo il faut lignée na makambo changer amen alléluia amen il faut même ma solution na kati ya lignée wana
bana nende babenga baba monzoto alibota. Alléluia. Bango de bazaka bamo ba monzoto. Alléluia. Bili metango Abraham Sarah boti totanga ki la fama sabi ba sepeli ba kati mabele ba sali fête. Alléluia. Après sima ya fête leki nango batu ba sepeli esili batu ba panzani sima mikolo. Balobi nini? Baso sakana yaya na leki. Ismaël aso sakana leki ne Isaac parce que ça mwana tata na ye. Basa sans moko makila moko. Mwana liboso, mwana mibale, babimi na deux maman. Alléluia. Mais tant que baso sakana, Sarah va dire quelque part, aso ta la bénédiction na ye. Lipa bolo nzamba prometa ye, oya pesi yango na kimokolo, oya su yango na kimobange, lipa bolo azela ba mbule belé, omoni balenge la kango. Bien aimé, na soso que tant nzamba pambolo, il faut battre la bénédiction. Okoke nango gauche droite na muzoba te. Alléluia. Azo lenge la bénédiction donc sika mo ane azo sakana ya ko bata mana kwemo ka vai na kwemoko azo tala ndenge mo ane azo sakana azo tala ndenge ya na azo sakanisa ye azo tala parfois soki ya ko beta asala ni apekisa ou bien akota. Alléluia. Ya mo ba mama kokota kama ngababana te. Alléluia. Mais ce que bazo sakana yaya zo sekaleki soki peleka kweki yaya zo sekaye soki peleka sala ki erreur ni yaya zo sekaye soki ba nek pe ko beta bale to yebite soki ya bana ko chabite yaya zo sala ni azo sekaye tango azo sekaye e sika Sarah vandaki motema ya Sarah saline e baby motema soki c'est baby makamu c'est baby baka. Alléluia. Amen. Motema mude ya sandu. Soki motema ya mude baby ako baby silo makambo ebele. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Siko temo motema na ye baby. Sarah sepelite. Azotala ke na kacha ndako mwana aza pureté eza ye mwana bilaka. Mwana esengela dominer na ndako eza ye yo. Amen, amen. Mwana esengeli nyonso bomengo ezala pona ye mais ezala pona bango mibale malika ya kolekela mais ça pona bango mibale ta so tali tina suka Abraham akufa bakabola bomengo mais mwana bilaka ngolo kitaka ndenge mususu. Alléluia. Amen. Ne bafandi Sarah motema baby ayebisi Abraham alobi na Abraham pesa moumbo na mwana na e bengana bango bakende balongwa na ndako oyo ba mériter bénédiction na yo te bako kozwa lipamboli na yo te eza lipamboli ya nani ya Isaac bango bakende na bango bakende kotelengana bakende mboka na bango Isaac atikala libre azala l'aise na ndaka tata na ye na ndaka mama na ye. Amen. Alléluia. Amen. Mais Abraham balobini esali Abraham pasi na motema etungisi ye opaza mwasi nanga opaza mwana nanga anabengana ndenge nini ope lisusu aza mwana nanga malika aza mwana promesse. Alléluia. Mais nabengana ye na ye na mama na ye ebandi kosala Abraham pasi. Mais nzamba ye kolobela Abraham bien aimé makambo susu keba keba na makambo mususu. Alléluia. Amen. Yango na mona faut ça il faut tika nzamba loba. Faut une orientation divine. Alléluia. Amen. Abraham azotungisa maso mona ke fa boya na ya ko bengana na ete. Alléluia. Mais nzamba ye ebisi Abraham alobi sala ndenge mwasi no Sarah sali nini alobi bengana bango pesa bango basala nini bakende. Amen. Bien aimé, soki lelo to lobani asali mabe mutema mabe. Amen, amen. Amen. Mais pour na ngana mona kike parce que bandaka la bavanda ki na bango ba bengani ba otaki na mwana
mwana na ye Sarah ko silika bazwa li problème Sarah siliki bavandika wana na mwana bazana bango ka wana bazo vivre mais tangu Sarah sikwa bonti na ye Sarah moni ke eloko na bandeko zela yango eloko na bandeko luka yango donc mbanda oyo ademere esengeli avanda susu na ndako te esengeli ademere susu na ndako yo te donc soki Ismaël abima na ndako Abraham pona nga na mona kezaka pona mama na ezali pona bombanda bien aimé. Alléluia. Donc Sarah c'est ko luke loko moko boye oyo moko sala ke un jour Agar alongwa na libala na ye Agar alongwa na ndako na ye. Alléluia. Mais azoso occasion na lute mais mukolo ngotanga moni ki Agar mwana ya Agar aseki mwana na ye ata soka betie ata soka sekie basa yana leki basengeli bakabona te. Loba amen. Mais problème est plus pour nanga la moni que c'est pour ma Sarah kaka. Sarah na Agar. Bumbanda. Alléluia. Amen. Donc on est Sarah Abraham que boya na moi c'est wa kende ngana chika la l'aise te ya bimelika na nzela nani ya mwana. A mérité bénédiction te. A mérité ta sebra la biloko na onyos. A mérité te que ya soit mozuna yo. Bien mais eloko na bi sa place. Bato ebele bana to ebele baso subir ba conséquences mingi na mabe baboti basala. Amen. Loba amen. Amen. Soit si bato ebele tozo subir ba conséquences ebele fi ya makambo baboti na so basala nini basala ne ba ebele tozo souffrir lelo. Alléluia. Amen. Ne tozo souffrir lelo. Non normalement Ismaël azalaki mutu ba bengana na ndako wana te. Amen. Azalaki mutu yo afanda na ndako na kino akola na ye. Alléluia. Bon simaki ndoko sala vina na ye. Mais à cause maman na ezamba Sarah, maman na ezo demeurer peka na libala, maman na baso partager toujours Abraham et sengeli moko akende. Et sengeli Agar akende. Alléluia. Pour Sarah à la l'aise na mwana ne ba la l'aise que soka baluki na ndako atali mwana na atali mobile atali bosuna bango azo croire que nyonso ezaka ya nani ya mwana nanga. Alléluia. Amen. Et sengeli ka évacuer ba. Mon frère ma sœur, nene biso loko moko esengeli pe na kati na vie na ngana yo. Tu évacuer nani Agar. Alléluia. Amen. Agar aza mutu ekotie na yo mwa kaka. Amen. Amen. Agar aza mutu eko combattre yo na lipamboli na yo. Parce que Abraham abali Sarah, Abraham aza bénédiction ya Sarah. Alléluia. Amen. Mais Agar aye bakamola Sarah. A combattre Sarah ou à combattre Sarah. A combattre Sarah. Alléluia. Donc, esengeli yo pe Agar kende. Agar dans le sens nim. On y a pour combattre bénédiction na yo. Au moins bénédiction ça va promettre biso. Il y a que monde de ténèbres c'est de la terre. Li pombo no nzamba opesa biso mi osa pesi biso. Diable akolingate. Alléluia. Siko diable akotinaka bagar na lobite ba kozulomba na lobote. Amen. Na lobite ko mbanda kozana mbanda na lobite kozana mbanda. Nous avons parlé sur Agar, sur Manette, mais si vous devez détruire le pamboli, si vous devez partager bénédiction à eux. Alléluia. Amen. Si vous diable continue de l'eau Agar, pour être Agar à Salanine, alors qu'on partager bénédiction à eux, alors qu'on partager mon temps sous Denini, Moussou Nangela malade. Alléluia. À condition malade dans l'autre, les pamboli bandoké, les pamboli bandobi. Et comme Simba, hôpital, Bakis, les pas me laisser et soukende. Moussa va combattre l'autre sur la bana. Ache bana ba maladie, ache mi pepa bela bana, ache ba problème na bana, mbongo yo sala nini? Et so pima, et so kende. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Moussa va sala nini? Ache ba problème ata na famille. Ola mutuna akufi
mutukuna akoti hôpital mutukuna mabeye pona nini kaka lipambole sa nini ekende siko esengeli yo kwesa Agar wana otie musika ke obenga na ye na temps nzamba opeso bénédiction na temps nzamba lenge lipambole kitoko pona o ou bien na temps nzamba sa kitilo lipamboli banda déjà kobenga na mission ya bagare mais na bénédiction na yo auto na vie na yo obende ko bengana besi ya dépense inutile obende ko bengana besi ya maladie pampa mananda na vie na bana na famille obende ko bengana obandi pede ko bengana besi ya maladie ya kufa pardon na kati na yo auto na mwasi auto na mobile auto na bana auto na bandeko amen amen obende ko bengana ka besprit wana ya mabe auto na ba connaissance ekende bisika bikauka ke lipamboli osui bolia wana bandeko no na kimia bolia wana bana no na kimia bolia wana bakamarade na kimia mais ezala te ke diable abendaka nango ebandi hôpital ebandi bapharmacie ebandi baproblème ebandi baliwa fo koboya yango pourtant bato banda kokufa wana na famille ntango yo pambomi bakolobaka yo nde osolekisa bango nzoka eza nango yo te eza garo aye koyiba lipamboli loba amen eza nango yo te mais eza gare oyo ayekaka détruire bénédiction na yo azangisa okimia oto asalire yo alléluia esengeli repousser ye bien aimé. Il faut te repousser Agar. Oyo bokota na tina na biso, oyo bokota na tina ko détruire ba bénédiction na biso, oyo lipambolo nzamba lengeli li biso, oyo aso pesa biso, ou bien oyo ko pesa biso mikolo koya, peut Agar azwa ngote, il faut za musika. Agar mususu akoza la pe tout autour na mosuni, abandi ko créer ba problème, abandi ko lukola ba problème, benga de musika na prière. Amen. Alléluia. Amen. Bengana na prière musika na yo. Omona bandi ko take yo, abandi ko combattre yo, ta musika za ni mamba famille te. Parfois pesa muta veni, parfois peka muta quartier, parfois pesa musala, parfois pesa ki ya wapi, mais obandi ka ko sala nini? Ko repousser na prière musika na yo ke piège no sa kotiela yo moye simba ezate ke soki Agar alinga sangisa okimia esengeli yo longola yo ndo sangisa nini kimia parce que Agar asangisa Sara kimia mbule belé donc esinga na kota na dibase Sara sanga kimia esinga botaka mwana Sara sanga nini tala so Sara sanga kimia ni mwana ya te. Alléluia. Amen. So ça rappelle que ba Ismaël que moi je savais pas comment était na balabala tawa ndende mwana bilaka ne Isaac ayate. Amen. Amen. Ce qui peut sala que Sarah zaki na kimia que sepela na ye. Oba na boti na ye mwana suli banda malika so memba so sugula so lesa ye. Ce qui mwana pela pisa ye kimia sepela na ye. Na ayate. Amen. Malika so lia malika so seka mesanga kinini kimia. Amen. Zamba yebisi Abraham oyo nde mwana bilaka na pesio yenda kosala libota na munene koleka akozala pe na bakoko ebele akopesa bakoko ebele leso kotali na monde entier ba chrétien ba se pele koleka ba musulman. Amen. Soko tangu suna mwase tangu Agar bakena mwana bakomi le sombe ma esili Agar abwaka mwana. Alléluia. Agar bandi ko lela so bana ko mona liwa ya mwana na ngate mais akiko bwaka kota ba nzete moka mike abwaka na se mwana so crier. Alléluia. Mwana pas so lela bien aimé ko lela ya mwana zamba yoka ya mama te. Amen. Ayoka kolela ya mama te, mais yoka kolela ya mwana. Pourquoi yoka kolela ya mwana? Parce que ça ka alias na awa, ya moni para, ça ka malamu na Nzambe. Amen. Ça ya alias bien na Nzambe, ça ka malamu na Nzambe, okomona malamu wana ka kitana tina ba génération na yo. Amen. Neta moni mwana solela Nzambe ki crie mwana. Mama ta lela ki Nzambe ka crie mama te. Pour moi, ça sert à l'aliasté.
Mais ça que alliance na tata mwana. Nzamba yoka kriwana tanga yoki yango kaka na likolo mungongo ange agani aga obatu mwana kendo so mwana. Alléluia. Omoni mwana na nzamba akopambola ye akobatela ye akozala papa ya mabota ebele ayebise bon. Amen. Nzamba akobatela ye akozala papa ya mabota ebele akokola bien tala pembeni omona kui tanga tali boye nzamba babini nzamba fungoli ye miso parce que tanga leka kona tala kinga monga mona maite mais ce que tangu nzamba sa créer de ama isa ke ya mona kola bisa bitala pembeni anje bise tala pembeni tango miso nzamba fungoli ye miso atala moni kui ya mai aki asimbi mwana na loboko atamboli na mwana na loboko azwi mai amelisi mwana. Ça veut dire quoi? Et cela c'est maboko esengele pambwa. Amen. Maboko na esengele pambwa ma. Maboko na bise esengele pambwa ma. Atoka mai na maboko asimi mwana loboko baso tembo na mwana amelisi mwana ameli ba continuer chemin avali wana mwana se wana ba vali tela agara benga nzambe ata el hol parce que bimisele mai na désert. Amen. Bien mais quelque soit désert na ngana nzamba ko bisa so mai. Amen. Quelque chose ba difficulté ko la continue pas boli. Amen. Toi na terre pas boli donc yo sala lokola ba kuke telema na poste la yo zele ya mwe kokokisama. Amen. Oyaka eseli yo pesa gare kwa tela yo kalete pesa ko yibo benediction eseli yo ngole na pina yo. Amen. Ngola ka pembeni na yo. Amen. Po mwana wana kola bien azala lesi na ndaku Sarah pesa la lesi na libaya le esengela gara sali alongwa longola bakar la futilité la vie na yo. Amen. Longola ngope yango pesa kwa gara. Amen. Alléluia. Amen. Longola yango pesa gara sus po esengelo sepla la bénédiction na. Amen. Esengelo za la lesi na lipambolo yango à l'aise. Sala ndenge nzamba lingi tambola lolenge nzamba lingi sala moto ya prier sala moto kosalela nzambe sala moto ya komikitsa na se ya makolo na nzambe pe yoko baungu na nzambe balobeli yo. Amen. Yo to se ya sala o se pla na lipambo. Amen. Okumisa ngolo nani nzambe. Amen. Après mayoka ma nzambe ko sa bamba kende après batika ba kobe pamba te asulipa asu lokwa mai atie mwana na mukongo. Ah mama memaka mikumba bana na yo. Amen. Hallelujah. Amen. Mobote sengana ma mikumba bana bunde tu mabonza ba donc sabana. Amen. Kotie mwana mukongo. Bobala matie mwana mukongo akende. Meme mikumba na yo. Wana Sarah Jose katala il faut tenir preso mikumba na bango nyonso. Amen. Que mikumba so mona tenir beso tiela biso na buto to na mort, il faut nzamba zong la bango ango. Amen. Biso faut tika la pembele. Hallelujah. Amen. Batu so so ka bagara dia besa chao mikumba la mukongo. Taba sima chao mikumba la mukongo kuna neso simple te. Oba ebeke nenga kena bido amayi wana. Na mo gato wana akome Egypte te ko sila na nzela. Parce que nzela so kende sa mula biloko ameme sa muke. Poso ba linga koma na destination. Ke ba suka na nzela te ba kufa na nzela te. Belinga ba pesa ta bana misala. Ba tia ta na chamo amemi ba biloko na mai ke kende ko tika yeso ka komi si mosali nini ozongi. Wana de bozana assurance ke akebie akokoma bien mama na mwana bakozanga eloko kolia te bakozanga eloko komela te bakenda so na solution bakenda ndambo ya bénédiction o bakobandila kuna. Alléluia. Mais bapesa bakokaka mwa bido ya mai mwa ndambo alipa oyo ezake na nzela soki esili komo na kosala kokufa wana fo intervention divine ndenge eyelaki bango. Alléluia. Amen. Donc nani azoka biso mikumba omema bido ya mai na lipeka ebe mikumba ti. Alléluia. Kote omemi bido ya mai na lipeka kote otie shako sa bilanga kote omwana na mokongo kote osimbi ma osingami na mikumba osingami na nini
esengeli mutu moko adécharge yango siko nani akodécharge mikumba oténèbre etieli yo. Alléluia. Ye tomoni mwana tomoni mai tomoni biloko mais yo soki bate bikumba nini batieli yo kilo nini bapesi yo ntango nango na nzela ntango so atravers bikumba wana moyomona nkembo eza te. Il faut kwesa bikumba bien aimé, il faut longola kilo batie yo bien aimé, il faut longola biloko diable asimbisi yo na maboko to na nzoto. Il faut longola ngo bien aimé mema Jésus-Christ kati na yo belela makila Yesu esopalaki na croix epurifie yo. Il faut longola bikumba. Diable akumbisoni kisi il faut boire kango. Diable akumbisoni kindoki il faut boire kango. Diable akumbisoni kindumba il faut boire kango. Diable akumbisoni kimoyibi il faut boire kango. Diable akumbisoni négligence à prière il faut boire kango. Donc il faut boire kabikumba so diable atie kati na yo. Amen. Wana ndo kako mona nguluka tambe gele. Amen. Wana ndo kako mona loboko ya nani? Ya Nzambe. Kodie bako so loko mama ba tshelo. Akoso pe ena tshelo. Emi kumbati. Komona loboko na Nzambe te. Akoso pe maladi ya tshelo. Eza be mikumba. Komona ngolo ya Nzambe te. Akoso pe kufa tsheli yo. Kyo kufa va. Pomona ngolu na Nzambe te tala Sara kufa noki te kina mona bikamwa. Ngape na yo to kufa noki te. Pomona bikamwa. Maman précoce et pas la biso te. Oya kava bénédiction. Oya kanoki oyo diada tchela kabali. Oyo no moni bilaka Nzambe tina suka te. Diada mami ki yo liwa. Il faut ça la musika na ngana yo na kombo na Yesu ma. Amen. Tous ça pèlerin. Oui, dans les cas. Mais avant de les cas, faut bilaka Nzambe koksa. Amen. Comme elle est kinzela la scène à moi. Et puis dire que tu la libère la scène pour la scène éternellement. Non. Tous ça va pèlerin. Mais avant les cas, au pic à l'ungolana, il y a Nzambe. Au bout de miel. Au diana nous miel. Amen. La vie de miel au teba au teka. Bénédiction. Alléluia. Au miel là moi ça y a. Ataka soko bimia au lam. Na quoi si? Je te vois Canada, tu es en mode chrétien. Mais nous sommes parlé de miel ou à bénédiction. Amen. Donc, goûtez les femmes vives. Quel que soit âge, quel que soit gars, voyez la ténèbre, voyez la bénédiction, il faut Nzamba pour ça. Amen. Alléluia. Amen. Il faut Nzamba pour ça. Amen, amen, l'église. Amen. Il faut ça la musique na biso. Babi a guerre à Kenda Vandi. Abraham a dit qu'elle a continué vie. Abraham a couffé vite. A continué sur vie na Sarah, na moi. Ce qu'on a comme il pépélé. Ismaël a comme il pépélé. Sarah va comme il dit. Pépélé a balu kabo ateli pardon. Ateli Isaac. Isaac a comme il pépélé. Sarah balu kabo ateli Isaac. Ateli Abraham. Isaac c'est la bénédiction. Bien aimé, il faut lui pamboler aux pépélé. Amen. Il faut soit du pain pour le dire on peut la paix, la paix belle. Et tu regardes à du pain pour le la terre. Et tu vas les soigner là. Il faut le biloko dia ba simbiso. Alléluia. Et tu la couture là la raté. Bien biloko dia ba simbiso. Dia ba kilo atio. Pas personne que ça simbiso à longo li opomi. Abi opomi na longo li. Na simbiso ba butala. Butu mobi. Yo la kada mo. Non, il faut le longo. Alléluia. Amen. Il faut le parce que la Bible dit il pambo dia Nzambe mu de tombo la kamu. Samba ça na bénédiction belé. Amen. Muta ko so de Nzambe pambo la ta pambo la. Amen. Ce que ça fidèle. Au taleli, au van, quel que soit âge au coma au pambo. Amen. Dès la kaneko au pambo la comme le roi Sarah au pambo comme le roi Abraham au pambo. Yamo le on ça au senga longue vie. Senga ka longue vie chaque jour. Kolopesa nga longue vie.
pesa nga longue vie. Kolo pesa nga longue vie. Otango ozaka na longue vie, ozo longue vie. Ozo umela na sena mode. Yeba oke afo zongisa molimo. Faut kuta na porte à bénédiction. Amen. Faut soit lipambo loko tikela bana na bako. Alléluia. Amen. Il faut se prendre on a nous tamu que se peine na ngoli o se peine si mo sali ni tikela bana na bako. Mais so kufi le Yesu soir. So le kufi pas mo longo so soir. Yango David a le bikolo na kati ya bakufi nani akopambola yo? Est-ce que David akopambola na kati ya bakufi? Est-ce que David akoyembela na kati ya bakufi? Est-ce que mutu akufi akoyembela on lisusu? Akoadorer yo? Est-ce que akopesa on lisusu ata offrande? Non. Mais na kati na bomo na koyembela yo. Na ko bouger trône na yo. Pe na ko lakisa batu nzela na yo. David a le bien au clair. Alléluia. Amen. Akolakisa batu nzela nzambe, akoyembela nzambe na miso ya batu. Akobinela ye, akokende pe kotumbela ka yebambe, bambeka. Mais soka kufi moi sala ngo susu exact. Tango kola soka baloba na, esengeli ka tango la David. Amen. Esengeli David abika kata liwango ezali fo sani. Amen. Yango ba David ba pambwa maki. Kino kimobange avant de toujours roi. Akufa toujours roi. Afande ki mobange roi na lipamboli na ye. Ezo sopa na seko ko sopa. Pourquoi? Aibe ko sama la ko so nzambe. Pe ko so ba umbu na nzambe. Alléluia. Amen. Ko sama la ko so nzambe. Na kati église, on atanga ba tonga temple te. Ba sala ki place ba sambela. Ba batanga ko la temple, ezasika ba kutanaka, ba sali ba kati ba nini, ba kenda ko sambela na ba che sanduka mibeko wana, ba binza mbasa na kati. Desika ba okay tu ba beka ko nzela nzambe. Deso soutenir ba sali na nzambe ki tout autour wana. Ba prophète ba sala ki wana. Na tana ba sali na nzambe ba nganga nzambe, asali ko pambola bango. Alléluia. Amen. Nzambe ba osali, aso pambola. Amen. Amen. Ko lo paso pambola. Yamoni David ti akufina bozui azui bozui akufina na yango eza le roi Anne tant que Pelé ko combattre ye bena boti ana bota kate mais mukolo nzamba répondaki Anne parce que moi na bilaka Samuel nde bénédiction papa ko bota bana 20 mais keba na bana 20 wala moko azalto yeba ososo yeba ososo la bénédiction de bota maman ko bota 15 mais keba la bana 15 wana moko ndaza o nzamba ofisa baza fierté de bota wana alléluia esengelo protéger esengelo pambola esengeli ofuka makolela kana nzamba onzoto na mabatela bénédiction liboto baza bénédiction liboto asani abatela ke mabeya eyate batela bana nanga mais na kati na bango oya za monzoto kokisa bimisa yango na miso ya bato poto tato la ngolu na yo zamba kosala amen zamba kosala mon frère ma sœur tapsio zo kantsaka yenda kosungo omo enda osungo te ono tele like mo les ana ngo hiete wana mafuta kaya pamba opakola yo mais tapsio akosungo makasi na nafungwa yo amen na bimisi mutu te ya lokola fleur tant fleur rose ko fungwa mabolo okamo moni bika batela bana bundela bana bitumba que soki agare moko apemela bana bebisa venir a bana akweya alléluia akweya bana bazala à l'aise que nzambe aprotéger bango ngolo ekita lipango esani eya nzambe akosalela biso bien-aimé kobanga te n'encourageaka chaque fois sala toujours na foi sala na assurance epai ya nzambe ke mokolo moko yesu ana kosala mokolo moko histoire ya vino ekochange mokolo moko kombo ya vino yo ekochange mokolo moko kolobela na kombo mosusu sala na continue wesa bango kaka bikola bango pembeni balongwa bikola biloko babe pembeni esala nini elongwa na molimo mpe na mosuni esala nini elongwa ntango ekolonga ekweyi
pamboli. Amen. Lipamboli ndeko bibakati na yo. Mais ce côté lipamboli nzamba alobaki na Abraham pour na Isaac. Ndenge kozala. Yango te balobeli Ismaël pa mama nzamba bikala ko pambola akozala papa ya bana pe ebele. Mais ya Isaac ndeko le. Comment dit Isaac? Tant nzamba balobeli Abraham pour na Isaac de la sini. Ya Isaac ndeko le ekole. Yango moni pe na monde entier. Ba chrétien ba ça ebele. Faut les kaba musulman. D'accord? Ba chrétien ba c'est koleka banani l'église des noirs koleka ba musulman koleka banani banani koleka soki bato ya nani koleka bandimeli soki buda koleka bandimeli soki nani koleka bandimeli soki tatani koleka bandimeli mamani koleka bandimeli soki nokoni ba chrétien basaka ba ebe pe on a biso ba chrétien lo baba oh nzamba Abraham nzamba Isaac nzamba Jacob undelange tumbo pambola ngai nzamba koko na ngai Abraham nous tous tozobela nzamba nani ya Abraham koko na ngai nani koko na ngai Abraham mais soki pa misi ko ba twala ke nzamba koko na ngai Abraham batombola beta alléluia batombola ka eke pour des nzambe sa moneke kuna bakotombola eke na fona pesa ko te bakotombola nani Abraham ya moni chrétien nyonso alobaka nzamba Abraham Isaac Jacob totombola eke déjà tout le temps, en génération, tant que les chrétiens comme moi, Abraham, Isaac, Jacob, c'est Isaïe. Amen. Alléluia. Amen. Isaïe. Tout le monde veut Nzamba Abraham. Nzambo c'est le coco la biso Abraham. Abraham a coco la biso. Alléluia. Amen. Papa la biso c'est Isaac. Alléluia. Amen. Parce que tu mets les pétales d'Abraham. Quand le bâtiment comme maman a bougé, abi papa la biso Isaac. Donc moi j'ai papa la biso. Yesu a dit papa la biso. Mais on a le béni selon les gens le béni Abraham. Neto aboy. Yesu ne mo sounya solo. Amen. Amen. Ah papa la biso. Amona na lokola papa. Amona na pe lokola fils. Les dieux de père. Ce qu'on appelle les dieux de père. Papa, ça est là. Ça est là. Ayaki nzambe mwana yo na sopa makilati asopa nini makila potobika abisa swa zonga ni nzambe naye papa allez papa azongi lisusu mobali église mwasi yende nani mobali biso bana tobimi ye papa ete solo ko amen amen amen. Nzamba Abraham, Nzamba Isaac, Nzamba Jacob. Na partie la wana, yango de bimisa ba David, lignée wana, yango de bimisa Jésus, Christ. Amen. Alléluia. Amen. Yango de sali lignée wana nyonso. Ti eso sali ni abimi asopima kila petobi. Amen. Yango de kola moneka fale kaka Isaac ayaka. Kenanzela Ismaël soka yeka. Ate Ismaël aye muta kosumesuma kila na kwa kozala te parce que yake égyptien maman na ese atake égyptien na kati ya Égypte loge vanda makasi na kati ya Égypte ténèbres dominaki makasi amen baso kwa kana ténèbres banda tawana so alléluia amen ténèbres c'est makasi. Alléluia. Amen. Ate déjà au bas de la ligne ténèbres. Donc ate aboti. Moi na ozo encore la ligne ni. Des ténèbres. Bango pe kuna tata na moi mama na moi na kuna Abraham na Sarah. Ba mi be la ligne ni. Ya ténèbres. Moni muto ba mi la ligne ténèbres. Alors moi je n'a pas mis la ligne ténèbres. Moi je suis pas kabele kuna ligne ni. Ya ténèbres. Mais quand la télé que na ténèbres ba oya oyo. Ya pe ma capacité par rapport à oyo. Na ténèbres baba oyo zo kwa na seconde pe bonzambe belé bobima. Alléluia. Mais na oyo ba kozala ka ben crédit. Alléluia. Ba ko tikala ko ndima Yesu te. Parce que les nzambe ça prépare déjà que pour Yesu akita. Ateli que na oyo ba ko tikala ko ndima te minio. Fona bibisa minio ba ko ndima na moya ngo. Ya mo monia bima. Amen l'église. Amen.
ya omoni nzaka sani aya c'est ça croire dans ça cette année prochaine mosusu mais année onano alléluia église amen nanu nzamba pesa biso pe biso amulo amen visitation divine. Visitation divine. Ce que est bon. Amen. Nenga visita ka Sarah pardon, nenga visita ki Marie. Alléluia. Amen. Marie va visiter madame ko se manal. Ya Yesu koti. Aso visitation divine. De va visiter zembe koti même ombre nza beseni et signer madame ko. Alléluia. Amen. Koutene Elisabeth, force à bas les les deux nations saines. Et on a Fumulangela, on a joué pour Sopamakila. Alléluia. Amen. Vous comprenez l'ordre de l'obité? Amen. Elisabeth, il n'y a pas de visitation divine. Mais il y a Marie et les gars qui l'ont. Mais tant qu'on va coutani, ngouye sani et tout tani, pouvoir et pesami. Alléluia. Amen. Ce pesa, la pesa c'est mission que yo que nos gangs au fond la zela, la désert. Ngade les gens qui sont makila. Pena ozo pesa baptême ya mai. Alléluia. Amen. Mengai nazo ko pesa baptême ya feu. Pe nazo sopa makila. Pe nazo titika na Saint-Esprit. Donc deux est différent. Amen. Deux est option différent. Bien aimé, il faut te kutana. Il faut te kutana, il faut qu'on la kutana sur mundo akopambola yo. Amen. On va dire que nous sommes locaux, il y a qu'à mériter. Il y a des Sénégalais sur le local, au sud en pays. Amen. Tu as la prochaine visitation. Amen. Tu as la visitation divine. Tu vas dire que tu as un coup de fil comme 6 ans. Dans ce cas, un coup de fil soit bien. On va faire ça dans la chambre. Amen. La candidature, on a combo la Yesu. Bénédiction na combo na Yesu.
bimisango bisika batiango na kombo na Yesu Masiya. C'est la bénédiction. Amen. Il faut te simba du pambo. Amen. Il faut te piquer en golanza. Amen. Attends qu'il est seki de l'eau. Amen. Attends ma choli de l'eau. Amen. Attends ma bois qui de l'eau. Amen. L'eau la koya. Amen. L'eau la koya ko je pas na ngana. Amen. L'eau la koya ko bête la suma bo. Samba sali. Samba sali. Samba na langue loba. Amen. Croire toujours dans Nzambe. Amen. C'est qu'à la fidèle. Amen. Tikala fidèle. So beba ki yakana repatasi. Amen. Azawa la koyoke no mama. Akosala. Amen. Isaac agoya. Ismaël naga akokende. Amen. Il faut tobika ngolu yanal. Ya Nzambe. Amen. Il faut ça la laisse na lipamboli. Voilà ko perception lipamboli ko perception kimia. Mais non ko perception mala. Laisse. On va dire pas problème. On a pas problème. On se pas problème. Na boye on a kombo na Yesu. Amen. Benga Yesu na kombo na Yesu. Amen. Et non wa musika na ngana yo. Amen. Et ça la musika ba ndaku na biso. Amen. On sait que lipambo le ko pesa ki kimia. Amen. Oh fani bo bike oui. Kolo so le kum. Amen. O balu ko bi Seigneur merci. Amen. O so bo bi kolo za malamu. Amen. O fuka ba le ko sakate. O kuma ba le libu na so zo Nzambe papa. Alléluia. Amen. C'est ça on a l'impression que aux anges béni. Papa parce que sali. Papa ne sait la sala makambo. Au monde ko sali. Amen. Foi eto na katina yo. Amen. On dit mais ça la maka. Makasi. On ningisa kon di mate. Amen. Tele misa mo ko la zeti ada. On y piqué. So ba siba kundi ngo bi mo de ba kundi ba piqué. Ata mo pele mo ngala. Te toda ko ngala be o ngala. Tele misa foi na ngo. Amen. Et ça la solide. Au moins on va ça. Amen. Avant vous laisser là tout le monde va me ça. Amen. Donc quand tu fais na moula tout le monde va me ça. Parce que moula peut te triompher. Amen. Ténèbres le quoi c'est quoi? Quoi? Moula le quoi? Moula le ça ni. Et bandaka quoi ka si tu contactes la ka bolana. Ya Nzambe. La ka quoi ka va dominer jamais. Ma vie lumière na ténèbres ko demeurer ensemble. Il faut que tu aies des ténèbres.